Messieurs, dames, Tangue Koki. Bonjour, bonsoir, Nabino Nyonso, Oyo Bozwaka Libaku, Yakolanda Biso, na toujours na même chaîne Eden Télévision, toujours na Molobeli Nabino Mwana Mboka, Messi de l'IDPS, donc c'est au Koutani Boebake, c'est-à-dire Makambweza Ndongo. Donc, Tobeta Kama Solo Msoute, Tobeta Kama Solo, il y a RDC, République démocratique du Congo, parce que Zamboka Nabiso Tolingaka Mingi. Donc, Congolais Koiko Zano Libanda, mais Litoi toujours Banamboka, Makamuni Ezoleka. Alors biso tozawana pona koyebisa bino nini ezoleka parce que information ba partager yango bino pe kuna bozala yo bozolanda libanda na ba province bozozwa pe o ezoleka kuna bozotindela biso. Alors biso pe awa pe tozozwa oyo pe to partager isusu na bino na banzi vraiment lelo to kobeta mwa masolo mingi te mais quand même oyo kokoka pona ko capter ata eloko moko. Boyebi François Beyasali déclaration moko na niveau plusieurs makala o pe kamusi batu to lobelango. Donc François Beyalobi ndeza boye bosambisa ngaka na prison na boyi na zonga na ndako. Batunie pourquoi o to lobelango pe awa apa wana 27 députés M23. 27 députés M23 oyo liste dimi déjà na minute eza na maboko ya pokier. Donc 27 députés Kalate Mukamate. Tokolobelango tokolobela pe. Réponse ya président de la République na Antonio Guterres. Oyebi Fatia répondaki Antonio Guterres na conseil des ministres oyo Fatia répondaki ndenge nini. Tokolobela pe yango wana eza na ba 3 points ya makasi ndaye misusu toko développer ngo na kati. Toko développer ngo na kati boyeba réellement makambo ezokende ndenge nini. Ndenge tolobaka République démocratique du Congo, Congo eza munene makambu pe ekozanga te. Donc tant que loko eza munene makambu pe ekozala. Alors boyebi na minute oyo tozo préoccupé biso mingi lokwa makambu etali sécurité ya mboka ezate. Yango nde to bandaka nde to lobaka nyonso. Soki sécurité eza bien, mutu pe akovivre bien. Parce que sécurité eza na nous poumons. Que ce que yoki kuna masasi ezobeta donc rolamba badi na kimia te okende musala te mwana kotanga te lo to bandaka sécurité bo ba sécurité ndenge nini yango Kongo eza na guerre te merci ba sécurité ndenge nini to lobi njoto soki liyanje koti na lisapi njoto mobimbe yokaka pasi donc biso to yebi toza na 26 provinces toza na 145 territoires. Alors ce qui moi village moko boye nungu ezali to kwa moko boye nungu ezali toza na droit ya ko telema comme un seul homme ya koloba non cette fois-ci biloko il faut ici là parce que toza na posa mboka na biso totanga ngonde batangisa biso na classe superficie ya 2 345 000 km² ezala toujours bongo donc 1 cm. Et tu n'as jamais colombo le bail mon chef de l'État fait Tshisekedi Abaki tant que je suis président de la République attache 1 cm ya mabele et que tu n'as jamais kokende. C'est parmi biloko wana des obet sa Kagame liboma pour bango déjà basalaka déjà carte na bango donc ba créaka déjà pays na bango. Donc pays na bango déjà ba créaka ba tiaka pe déjà na superficie pays na bango ce ko batala un président moko boya lobi ata 1 cm kokende te bitumba yango wana ebandi. Alors lelo makambo kobima do makambo kobima ya somo l'autre obimisa ba secret ya somo ba secret wane kobima par rapport ya conseil des ministres oyo uchi koleka awa oyebi conseil des ministres oyo eleki awa eza le seul conseil des ministres oyo batu vraiment ba ko comprendre que Fatinde à répondre par rapport ya batu mususu o bazolinga ba créer mbutu na kati ya mboka na biso donc Fatia répondre bango indirectement de ça maki na kati ya conseil des ministres oyo donc na kati ya conseil des ministres oyo Fatia répondaki Antonio Guterres tokoyi sabino ndeni a répondaki na kati ya conseil des ministres oyo Fatia répondre Rwanda a répondre pe Uganda kaka na conseil des ministres uté koleka
mais bato ebele baoyeba te ndeni arépondaki bango kote tokende malembe malembe. Vraiment na lobby na minute oyo match eza bien kaka nde tolobaki tobandaka toujours na oyo etali sécurité, mais il faut yeba na minute au fur et à mesure tozo avancer tozo découvrir banani vraiment baza toujours na se mpo na kodestabiliser mboka na biso. Mais parmi bato wana bakomi kobima natangela bino na sommaire awa bokoyeba 27 députés. Donc 27 députés oyo tobenga ba député ya M23 de Elobaka Papa Mboso. Elobaka Papa Mboso Kodia. Ba honorable bobima na Zamba. Bato ebele à l'époque ba kondanaka Papa Mboso. Bime papa pourquoi ko ikoloba boye? Ke ba honorable ba bima na Zamba. Oh Papa Mboso azali boma te alobaki ayebi. Po ba père wana baza ba expérience. Donc yo tango zo mona honorable Papa Mboso na ba misu na yo mona mutoyo veste oyo eza veste te. Donc il faut Papa Mboso zo mona mutu moko lati chenya masasi na deux grenades vraiment na poche. Donc simbi ebo exploser. Donc to benga ba kamikaze bazali na kati ya parlement wana. Donc ba kamikaze bazali na kati ya parlement wana. Lelo ebimaka te ebimi liste na minute oyo eza na maboko ya procureur. D'ailleurs je me souviens avant Papa Mboso akende déposer ngo auti koloba awa dernièrement afin dia bengisaki ba président commission ya parlement MC ba ondeza boye ba okanga batu na bino. Donc ba okanga bango. Bomo nango te o mabeso nini ba okanga ba député na bino tout oyo baza impliqué na makambu ya est. Ba okanga bango. Wana Papa Mboso déjà prévenaki ba président ya commission. Et ba président ya ba groupe parlementaire plutôt. Ayebisaki déjà bango batu na bino ba okanga bango. 27 wana so ikombo na yo ezali yeba déjà ke awa biliaki obisa nini bikoki. Pe na kosenga na justice biso batia ba peine de capitale. Donc condamné à mort ezalaka te, donc mais il faut batia vraiment donc ba peine capitale. Donc biloko aboye il faut mutu ba barrer yata ko barrer. Parce que trop c'est trop. Trop c'est trop. Tant tozo luka munguna njoka munguna mususu déjà za pembe na biso to damaka na ebadi. Ba jari ya ba député oyo. Donc bakosila. Vraiment eza pasi pe mawa yango tolobaka ndoki moyinya Congo eza kaka congolais ye moko. Parce que ebele bakokai ko imaginer te misusu pe bakozala étonné. Tango baoyoka ba kombo ya ba député oyo ba okanga misusu pe bazala étonné oyo kaka mutu wa sali boy mais oyo apesaka nga liputas oyo asalaka boye mais oyo azopesa yo liputa na sima na ye kuna azoboma plus de 10 000 na te na ye moko azoboma plus de 10 000 congolais par mois. Donc bajar ya biloko wana cette fois-ci Abou Pia liste na minute déjà eza na maboko ya procureur de la République. O kalatea wa bogoyoka. Toujours na masolo ya sécurité, mais il faut y bande tolobaka toujours. Tant tozo avancer, tozo comprendre makamde zo kende. Alors le chef de l'État uti koloba awa na conseil des ministres le komoko capital. Le président lobby toza en face ya guerre moko économie. Tant président lobby guerre économique, bato belé ba comprendre kité. Alors le londe par rapport ya ba révélation o ebimi bato ba bien Fatia za na réseau eza vraiment guerre économie. Guerre économie na ndenge nini. Alors on a lobaka il faut to bossa naka histoire te Donc histoire vraiment il faut to bossa naka ngote, histoire to bossa naka ngote. To fanda awa na mboka oyo. Le 20 février 2017, le 20 février 2017, to fandi to zotala na Uganda kuna bazo fêter, biso to tala na ba TV. Première usine ya raffinerie ya or. Wana bazo kumisa on 2017, première usine ya raffinerie ya or na Afrique na Afrique
donc na période wana bango bazali na ici donc la région ya Grand Lac nde bande ko bengango donc premier pays ya raffinerie ya or ya région ya Grand Lac Uganda a raffiné or ouais l'histoire Uganda comment raffiné or Uganda zo raffiné or wana na 2017 inauguration je me souviens encore à l'époque à tant bazo inauguré ngo Museveni alobi ndeza boye mutu tout na pesi privilège na batu tout na longoleli bango 5% na mutu tout akoya na koteka o na izini o ba ebaki déjà que bien malgré basali izini bango moko bazana bango na orte bango bazana bango na orte le chef tant le chef de l'état zoloba que guerre d'en face na biso guerre tezana guerre moko économie na fatia se rendre compte que politique a memi na Congo et quoi ici ba payer belé surtout ba pays voisins o ba bande ko zwa moi quelque chose ah ce ko ba pays wana ba ofanda kimia te bino boko bomona ki les premières incursions ya M23 soutenues na armée rwandaise na Bunagana tant société civile la sala déjà mbela lobino to moni suspect armée rwandaise ba okota mais to mona ki susuna ba soda ougandaise donc armée ougandaise bazo soutenir bango donc ezala ki pamba tende ba politique ezala toujours monde intérêt enfin des pays wana ba ki ko comprendre que politique oh le président Félix Tshisekedi a memi biso to se retrouver te donc dès to se retrouver te boye comme makambo moko ya foxing parce que selon rapport il y a raffinerie à or o esalamaki na Uganda balobi boye raffinerie wana selon rapport il y a trésorier américain o ezaki prononcé et pas il y a sous-secrétaire d'État américain chargé à terrorisme Nelson Briand ouais. Alobi raffinerie wana 90% ya or o ebandai kozala traité na raffinerie wana ebandai kouta na RDC donc na ndenge nini babandai ko armé ba groupe rebelle ba pesi bino ba minduki bokende kuna botokaka or boya oteka bobi ebandai ko apporter na ba groupe rebelle $600,000 par mois tala niveau donc $600,000 par mois au ba groupe rebelle babandai ko gagner na COP wana donc ba zui ba ye ba bomi ba toki or ba ke na ona Uganda pe a traité a ke côté que ba pays mususu ye pe a zui bénéfice na ye ya ona lobaki le chef de l'état Félix Tshisekedi soka lobe loko alobango ya pamba te c'est-à-dire il faut landela pourquoi président lobe loko parce que lelo to rolande lelo ko moko président lobby na conseil des ministres na réponse au président répondre Antonio Guterres ka na conseil des ministres mais indirectement parce que dimanche passé bazaki na appel téléphonique ko longwa ya président na Kenya na ko kitana Antonio Guterres abengi ye to ko loba pe tozana na makambu ya le problème c'est quoi? Entreprise wana so bolandi lobby bolandi déclaration ya Nelson Briand on a lobby sous-secrétaire d'État américain wana ba sanctionner entreprise wana les noms encore est-ce que je peux les noms les noms d'entreprise African Gold Refinery donc en anglais de entreprise wana batiaki on a kati ya Uganda donc oyo kaka politique mutation beli kwanga na liboka na liboka voisin sko baye na poule moko boye oyo voisin kangi liboke na yalo bisel fois-ci bolia kwanga ya pamba donc ba comme sko na forcing il faut sko ba kota bayiba liboke sko poule isusu ya mabe liboke yango malgré voisin kangi yango na bana ya voisin baye isusu ko soutenir papa na bango bino moko bozolanda armée na biso etikala jamais kozwa soutien
lokola oyo euti ezozwa na minute oyo ya population na yango bolomona bino moko da chaque fois force armée azosala marche to azokende na aéroport mpona kozwa vol kokende ntina front na nzela ozomona soutien oyo population azosala. D'ailleurs image bomonaki na transco image oyo na otindela mpe bino soki bosenga image oyo bomonaki ntango bazokende awa dernièrement population esengo bokende boyela biso victoire. Alors soutien wana yango moni eloko ezolelisa bango parce que bango batizaki politique moko boye il faut kokabola président Félix na population na ye na ndenge nini awa tobeta makambo moko sérieux koto yo place oyo tozokota oyo na osepela vraiment bino bao bozolanda bo partager na ba groupe na bino po bato tout bazala même longueur d'onde pour na place oyo tozokota oyo eza place moko vraiment très sensible esenga mutu tu ayeba réellement makambo ezokende ndenge nini na place oyo mpe kotinda biso tokende ti kote oyo comprendre pourquoi déclaration ya Moïse ya M23 na ya Senko ekokani yango na bi vraiment bo partageaka déjà en direct avant tokota place oyo. Donc côté makambo siko eza ndenge nini côté makambo eza ndenge nini ndenge tolobaki basombaki kwanga bande kolia kwanga na liboke parce que bazalaki na voisin moko boye à l'époque azalaki na elembele papa mso ba Herman Cohen ya sous-secrétaire d'état américain lobiango biba pe wana balingaka toujours boka wana ezala faible po bayaka kotoka ndenge balingi donc babande kolinga te est déjà moko fort lokola oyo aza sikoyo mwana mboka plus donc apa kozala déjà moko fort aza esu mwana mboka donc Fati aye ko bebisa COP le COP ni président aye ko bebisa na yebisi bino makambo ya raffinerie directeur ya raffinerie wana oyo esalamaki na Uganda dans 2017 monsieur Alain Goltz c'est un sujet belge tangu asali raffinerie wana ba au Niger à l'époque na 2017 ba ye bazingi ye papa raffinerie ya or osali awa eza okolo osali izini ya sima na place oyo sima ezalaka nango te. À l'époque ba au Niger wana batuni ye papa oh ekobando zwa wapi atikala jamais ko répondre bango oh nyonso oyo bandai ko kende kuna ebandai ko uta nango awa mais na nzela moko ya mabe oh il faut population congolaise bakufa alors que copta ya président de la République avant délégation ya États-Unis d'Amérique o yaki awa yaki en mois de mars je me souviens na mars le chef de l'État Ayamba qui sous-secrétaire d'État chargé ya lutte contre le terrorisme États-Unis d'Amérique na kombo ya Nelson Briand mais avant Fati Ayamba Fati a délégué qui ministre ya justice na États-Unis d'Amérique Rose Mutombo akendaki kuna pona kosenga na bango batutu oyo baza impliqué na makambo ya este bazwa sanction la voilà omoni bitumba oyo bazobundisa président Félix Tshisekedi yango wana donc Uganda pona ye Félix Tshisekedi mutu abomeli bango COP Rwanda ndenge moko kozonga mama Rose Mutombo azongi sous-secrétaire wana aye ba sanctionnaki Alain Goltz na entreprise na parmi ba entreprise ba sanctionnaki na entreprise wana eza na Uganda eza na sanction c'est-à-dire bakangai ba avoir na bango nyonso donc bakangi ba biloko tout bakangi ba mbongo donc entreprise wana minute oyo eza kokufa na Uganda alors entreprise wana tango ekufi yo moko yebi na minute oyo tozana na problème moko ya crise ya Russie na Ukraine ezo impacté presque ba économie ya ba pays belé sima eloko moko boye o Uganda bande moko espérer ba bomi yango lisusu nyonso wana na diplomatie ya makasi ya voisin na ye donc c'est ça kozala na yo étonné te soki toyebi so na minute oyo Uganda baluki manduki na République démocratique du Congo eza clair d'ailleurs Mboso Kodia auchi kolobango
Ce n'est pas seulement Rwanda, c'est Ouganda aussi. D'ailleurs, présidente de l'Assemblée nationale d'Afrique du Sud, Auchi Kolobango, alobi c'est Rwanda et Ouganda. Parce que politique est un mode d'intérêt, Fati a étouffé l'intérêt na bango. Ko étouffé te politique ya président de la République aloba ki yango bien na bandeli ya mandat na ye. Alobi Congo ko yambala ngo mutu nyonso. Na ye na politique ya gagna. Opesi biso to pesi. D'ailleurs, batiaki loi moko boye pas ministre ya industrie. So que une entreprise na yo exemple. Ou une entreprise na yo implanté yango au moins 20 ou une année na yo ya 20 ans exemple. C'est-à-dire 10 ans ou zala au foot en taxe, c'est-à-dire au planter ce que planter entreprise na yo lokola ça lokola ba 20 ans, c'est-à-dire ba kabti na katikati 10 ans ko foot taxe mais foot kaka ba travailleur na yo kitoko. Parmi eloko wana osali ke ba vertisseur ba komi ko sopana lokola mayebo. D'ailleurs biso toza kaka focaliser usine ya raffinerie ya nini ba prendre ngana maluku awe za na de usine moko boye ezobima e bikotansele. De usine moko ezobima ya niveau Kinshasa awa o kombo to roya na ngwe msusu lobby. Parce que chaque jour ndeza boye tozongi chaque jour ndebo message na rendez-vous na biso tokuta na rapona to solama solo ndenge zotambola. Alors genre ya politique président Félix Tshisekedi aye nango wana yango ndezo étouffé. Ezo étouffé na ndenge nini? Parce que ya na politique gagna. Opesi nganga na pesi yo. Sko uga Rwanda kopesa biso nini? Asa na eloko opesa biso te. Apesa biso nyamazamba, toza nyamazamba. Donc vi asa na eloko opesa biso te, donc il faut yesiko à utiliser force. Force a utilisé directement donc aye na sima ya armée ya M23. Toloba ki yango banda kala na ba émission uta koleka. Que le M23 wana ti bafandaka kimia. Bafandaka kimia pamba te gouvernement en place où ezalaki yankale banda ko futa bango na lobaka ngo. Ta una lobaki yango awa batube batikala ki ya okamwe mais makamuna lobaki yango baucho confirma ngo avant-hier et pas ya ministre ya affaires étrangères rwandais Vincent Biruta alobi bien que accord ya 2013 tango signamé M23 zongi si Makabila tindaki Delphin Kayimbi orge ayaki siko na Rwanda nen asinyaki siko yo oyo kaka corps oyo tolobaka ke tobande kolesa nkoi. Donc biso moko tobande kolesa nkoi sans le savoir. Les M23 n'étaient financés na batu mususu ka bazaki awa na kati ya pouvoir na biso na lobaka na régime ya Kabila mte financé M23. Les M23 là bazaki payé kolela ya bango wana bazoleleza pamba te soko zomona ba wilingo mawana ba porte parole ya M23 wana bazolela il faut respecter encore tu comprendre que aza primpi que Kabila o na tindela pe bino ba audio wana za invité so na zala nango sur na téléphone o mona wilingo malelaka d'ailleurs soki ezali na numéro wana osenga na otindela yo do alela ki pamba te. Pour le président de la République, politique na eza nini na minute oyo. D'ailleurs, alobi yango na conseil des ministres. Dialogue na ba groupe rebelle ya mboka, pas ba étranger le kwa ba M23. Pourquoi président lobi bongo? Moni étranger yaka toujours na intérêt. Donc un étranger na mboka moko boya toujours na intérêt tozo mona ngo awa au moment où pays na biso eza agressé na Rwanda o azo soutenir M23 au moment où ba pays mususu kutu ya musika na pesi exemple ya ba Afrique du Sud bazo tanga directement RDC eza agressé na Rwanda na Uganda mais il y a certains opposants o ba prétendre rapper un jour peut pas postuler na poste du président de la République. Batikala jamais kolobango ouvertement ke ba condamner Rwanda na Uganda.
nyonso wana parce que bango pe bazo vivre na esima ya eloko wana. Lelo makambo eko bima, siko tozo kende bo comprendre pourquoi makambo eko bima. Pourquoi makambo eko bima? Pour baki plan oyo zomona oyo. Deux acquis déjà bien élaborés. L'histoire retiendra après réconciliation. Il y a des personnes étrangères dans le territoire congolais si ma M23 et apparaître. Et réapparaître. Papa Nabiso, oyo aute ko bima na prison edi kapende. Tango auto sa la conférence à lobby et loko wana basali eza complot ya réconciliation wana. Oui, ezala ki complot. Complot ya ndenge nini? Tozo kende bo comprendre ce ko malembe pourquoi complot ya ndenge nini? Il faut toyeba réellement. Soko landi banda e bandeli ya agression oyo bato ebele banda e koloba pourquoi Katumba zo bate pourquoi Katumba zo bate pourquoi Katumba zo bate na baki différence ya un opposant congolais na un étranger moko na mboka bato ezalaka opposant congolais a défendre na mboka liboso tout le monde a ba Ukraine guerre vraiment boena Russie to la Ukraine na minute on a ba opposant ba simbaki minduki misusu bazo pesa idée parce que wane komisko menace ya mboka mais un étranger au mboka na eza kutu Congo te d'ailleurs ye moko kuta lobaki yango awa tango akendaki kuna na conférence na Pologne kuna na bani na conférence na ya ba juif abi mboka wana bazolinga ba écarter ngai parce que naza juif mais yo za juif pourquoi olingi ko tika biso te kende ko postuler na Israël Kuba ya batu wana o libonde na minute na bango ezaka ka mabe ekota. Mabe kota. Baluki président Félix ba dialogue ya ndenge na ndenge. Ba moni ke Fachi ko mema na dialogue aza différent na Kabila. Po Kabila bazwa ke lokola don mwana popi. Donc ya azaki na nzambe ya ba dialogue. Dans les mêmes politiques wana yango moni Kagame pa ye na ngwa buleke Fachi pa okuya na mutambu wana. Pour Kabila boye na dialogue tokota na biso na armée bokota dialogue tokabola gâteau tokabola dialogue donc yazala ki bongo ye essentiel pouvoir na ye différence à un étranger na mwana mboka yango wana étranger wele la kaka pouvoir mais makambo pays wana Italie était à l'époque Kabila yiba na yo sala nyonyo solingi IGF kutu na époque to ebité ezalaka nango ben ebando osala musala te. Imaginez mutu kwa bosha pa yibi yo IGF à l'époque telemela ye akoboma yo. Donc à l'époque yiba na yo sala na yo nyonso. Mais yende bo simba pouvoir na été. Bo assassiner ba Floribert Chebeya ba Fidel Bazana ba kufa na bango. Mais yende pouvoir na ye kaka yami mona kaka zaka président de la République. Yango moni azaki un président moko ye champion. Donc abando yeba na été makambo osala. Parce que président Bitumba na yango wana parce que aye na politique mususu ya kosala au contraire o yakutaki en place. Donc tango aye na politique wana yeba batu tout bande ko se retrouver na politique ya Kabila na minute oyo basangani donc alikopa bandoki. Dikopa bandoki. Bitumba na minute eza bitumba ya ko récupérer o Fachi a lancé. Ko récupérer nyonso oyo Congo bandai ko perdre. Pona bango, il faut raffinerie ya or ezala na Congo te ezala kana ba pays na bango batoka ekenda kuna. Pona bango, il faut usine ya traitement ya cobalt. Na raffinerie ya cobalt ezala na Congo te ezala ka kuna. Donc bino ba na batanga kaka na classe Congo cobalt, Congo cuivre, Congo or. Mais batika te ko bénéficier na mboka nani ya mboka na bango. Na sous-sol na mboka na bango. Totanga koka na classe lokola donc et comme récitation. Premier pays producteur ya cuivre. Mais singa ya ndaku elutaka Chine. Singapura ya ndaku elutaka Chine. Pe Chine yango azochela yo cuivre yango te. Azochelo fide echofaka.
donc izini wana esalami na Katanga ya koproduire bacable ya cuivre esui bango donc ebomeli bango cope donc na minute oyo président aza na guerre elobi ye moko guerre eza guerre économie donc eza na basansu wana alors bato sikoyo il faut bacomprendre sikoyo nini kote tozokende omona badéclaration ya bato wana pourquoi ekokani ke bobi nde nini Shole ndenge nini Olivier Kamitatu ndenge nini M23 basala même déclaration ndenge nini Monesco donc Monesco Shole M23 Rwanda Uganda na Katumbi même déclaration donc eza par hasard te plan na bango déjà babanda ko établir yango banda e bandeli il a fallu même politique oyo bamemelaki Kabila le père bamemango epa ya président Félix Tshisekedi il faut ba créer rébellion moko boye il faut ba intérêt na bango eza menacé on a minute pe na bisi bino ba intérêt na bango na minute ekomi menacé parce que Fati a bloqué il faut ba créer rébellion parce que rébellion déjà ezalaka wana ezalaka M23 donc M23 wana il faut ba soutenir ye donc asa la même opération oyo asalaki na tango ya Kabila le père ya AFDEL donc ba changer ka kombo AFDEL ba beta M23 donc balongo vraiment kuna batambolaka mais ba ekomona les politiques wana so iba meki komemango ekosimba te na président Félix Tshisekedi parce que ba ekomona que premièrement aza congolais de père et de mère wana baza déjà ba caractéristique moko na Kabila le père les deux Kabila le père et simbaki parce que Mobutu azalaki déjà affaibli ba pillage ba nini njale koma makasi batu balembaki Mobutu kende ce qui n'est pas le cas na président Félix Tshisekedi oh population azo soutenir ye kaka ke Fati biso tokotika yote c'est-à-dire bangi bakozwa risque baliba boyi kozwa risque wana ekoma ke bazoya na nzela population ye moko akoma ennemi na bango numéro 1 koboma bango bino moko bomoyi na minute population aza déterminé lobi na monaki notre héros soda oyo asilikaki akotaka na Rwanda afongolaka mbuma ebanda nde nalobaka na ndaku nyonso mwana azalaka na courage soki ayebi papa na ye mpe na nsima aza makasi biso sikoyo na kala toyebai deja ke Kabila lembele mwasi ya Kagame yango moni bato bande kobaye guerre wana guerre ya lokuta okekufa pamba mais awa ozomona soda azokende guerre na motivation na population azoloba bokende bokota ntina Rwanda c'est-à-dire population aza déterminée lobi na landi na Kasai na nini plus de 1500 jeunes bango moko baye to okende armée donc armée oyo babanda kobanga na époque okota bayebi ke armée oyo eza armée moko ya trahison bato bakokufa lelo armée population komi kokende mbango kende okota nyonso wana parce que liboso na biso toza na chef de l'état de père et de mère oyo azobunda mpona kimi ekota donc Congolais zongi sou na petit wana ya kokota kisoda namoni na bana basi kutu esalinga bien bana basi baye biso pe tokota kaka na osenga kaka na général wana yaka na eloko wana yaka nango tina kati ya Kinshasa ba combattant vraiment bazozela ngo na maboko afonga combattant donc non sepe eloko wana bokita nango na ba base vivement colonel moko boya ye vraiment na parlement debout parce que ba parlement debout na ville ya Kinshasa c'est belé wana ko permettre bozo vraiment ba soda o yazo bunda nanu à part pour na mboka donc yazo bunda sous pour na chef de l'état ba ja ba soda na bozo bango sko na ba base donc bo sali loko wana bo kiti sata colonel moko na ba parlement debout yango moni to senga ba parlement debout bozong saba bozong c'est la biso parlement debout bozong c'est la biso parlement debout bozong c'est la biso parlement debout biso nde to défendra chef de l'état donc
chaîne oyo chef de l'état bimisaka na mbongo te mbozo mbongo po bo défendre ngai te batu basala yango na volonté na bango. D'ailleurs j'ai information lundi parlement de Boukozonga et ça déjà bien. Alors bon ça le loko wana général recrutement et ça la mara vraiment sous botindi colonel moko bo akiti na parlement de Buna liste parce que bato ko commencer na ba Congo bizaka ba combattre yaka ba congolais. Ndeto bandai koloba batu wana ba ngate jamais armée na biso ezala armée moko 100% congolais. Donc il faut armée na biso ezala toujours na ba mouton noir bango sko bando profiter na ba mouton noir wana ba pesa bango ba information. Lelo fati aza na bitumba fati na minicho. Donc azaka na armée na ye na population. Donc azo bunda na M23 Rwanda Uganda opposition ya ba étranger zali na mboka na biso to ba opposition ya ba congolais na ba étranger au monde ba congolais ko ba Adolphe Muzitu atali eloko musu ya bien lobini eloko eza bien mais étranger jamais ndi mabolam donc ye nyonso il faut ebeba akondimaka pe eloko moko te ezo kwa ba faulu wana nko faulu facha koloba la muki bon matin facha lobi. Non, il faut tout ça la campagne, tout distribuer ba musique pour na bangungi. O ka faulu le kana TV kaka les mêmes jours. Abanjo côté la bangungi. Oh ngungi azaka bien, piki wana epesa ka munene. Donc bangunde bazaboe. Donc nyonso président Félix Tshisekedi ya koloba tika jamais kondima yango wana ba opposant moko ba étranger. Lelo oyo batu ba mituni ndeto lobaki. Pourquoi ensemble Senko N23 Uganda baloba langage moko mais parce que bango nyonso pe baza ba M23 boka ici M23 zaka ya pantalon ya tennis na munduki toza ba M23 veste na ebisa bino na bandeli ya 27 no oyo bukalate 27 no ya ba député o ba déposer déjà la propre procureur ya ba M23 bana ba M23 veste. Batu wana ba prépara ki déjà ba sala même eloko ndeto bandai koloba il faut batambola ndenge FDL asala ki sko ba moni ke euza danger pona bango danger ba okuta nango il faut bakima danger wana population oyo aza très collé na chef de l'état na bango donc aza capable ya kosenga ta minduki d'ailleurs moni population ba kosenga minduki bakende bango ba bunda na wana. C'est-à-dire biso toza na problème kolongwa na est to ya Kinshasa makolo natangwa musée Mobutu balemba ki population zo betaka maboko yango balobaka afdel abundaka te mais biso so to sali eloko na minute on a fait Tshisekedi toko bunda msusu bakoboma biso tout avant kutoko makishasa yango moni basaki biso système moko ya ngai basa biso système moko ya G Kizengi. Félicitations. Moi quelqu'un déjà une quota qui déjà selon information na minute déjà bazana baona maboko. Boka ibakuta ba monga fula kuna banini. Nazui déjà information wana to beta ngo boete service il sali kitoko. Musala kitoko. Kangi bang. Sko ba ngai basala système nini. Biso tozo apancher na makamu ya est to penser kaka N23 azakuna oka baba bimi na Congo central. Yango moni ba anticipa ki epa ya Kagame na mois d'avril ko signer 9 accords na Congo Brazzaville. O Rwanda tikala jamais kozala na partenariat na Brazzaville. O babi après 40 ans. Pourquoi pas quand attend ya président Félix Tshisekedi? Deux ans qui intérêt yango wana donc il faut ba poussana. Ba surprendre biso. Ka chipeza ki yango wana. Yo moko monaka après accord ya Kagame sima M23 yindi sikuna. Botala kuna babimi na Congo Brazzaville, babimi na Maluku. Heureusement toza na président moko vigilant. Bitumba la minute eza bitumba diplomatie na bitumba économie. Kagame nde kaka a perdre accord na Grande-Bretagne ya ba réfugiés islamiques baya na Rwanda.
parce que le président de la république muta contrat ki yango Fachi muta contrat yango na yebisa bato mukolo wana omoni eloko oyo ekosimba te leka Kagame ya balobi yango lelo nga lobi na émission na obi na lobi omoni geste au président Félix asali parce que le président Félix asalaki nini le même jour Kagame ba signé lelo lobi Fachi a convoqué Wusia ya za envoyé spécial ya Nations Unies ya région ya Grand Lac donc omoni président de asoyi na Wusia boye yeba ke eloko wana ekosimba te donc bitumba ezalaki diplomatie simana yo Kagame ba anile nini wa bien bato bien président monsieur zaki na raison bien c'est ça zaki na raison parce que biso nga na yeba na étudier président Félix na ba arti moko na réponse oyo a répondre Antonio Guterres na conseil des ministres d'ailleurs pe yango to kolobela ngo alors le problème c'était quoi bango bamoni ke kozwa bango temps ebele kolongwa na este bayaka tina Kinshasa d'où il faut surprendre biso mbala moko bo tala este bu babimi mbala moko na Congo central babimi na maloko Fachi anticiper a ucho kene voyage moko na Congo Brazzaville ebisi ça sous pas question Rwanda jamais a koya na mboka na yo awa donc yakor wana na lingi yango te donc sécurité ya ngai ya mboka na ngai frontière na ngai kokoma na danger sasu ayoki pe na ebisi bino lisusu lelo nde na lobaki na oyo ya Nations Unies wana nde pe na lobi ke Rwanda akozwa lisidi wana te sidi ya Congo Brazzaville bakopesa ngo na Rwanda te ya 12,000 hectares akozwa ngo lisusu te donc Kagame se rende compte que bakomo bloqué partout donc tika kaka na mibimisa ko le M23 wana ozomona kati na bango vie ezalaki déjà que il faut ba brisquer biso na Kinshasa bou il faut sikoyo population ayamba bango na ndenge il faut population ana babome na njala baboma ye na nini kopi wana betamaki déjà et pas Albert Yuma oyo sa président ya FEC Fédération des entreprises du Congo donc afina makambu donc c'est-à-dire passer kota bato ba ina chef de l'état mais ba komona malgré kofina malgré bani na bango population baobi yo kaka président na biso to kena oti na di fobo yango moni ya mbongo aucholo ba dernièrement awa se bolandaki déclaration ya mbongo alobi o pepe ndenge nini yango oyo azonyuka mame azo soutenir ka président yango donc ezali déjà cop c'est la raison au moni maloba ya Shole na Moïse Katumbi na ba M23 na ya Rwanda na ya Uganda ekokani que Shole aucholo bango lobi que il faut que ka na dialogue parce que na pta na dialogue wana bango pe ba bénéficier ba luki ba pousser Fachi na dialogue na ndenge tout ya ba poste Fachi aboyi Moïse ayaki mbango réconciliation awa tuna ayaki mbango consultation tuna Moïse switch ya consultation wana eza niveau ni ezayaki menace soka lobi bongo wakanisi Fachi ko lenga yaka toke na dialogue Fachi obi yaka na consultation ayaka consultana tuna batu ya ensemble batu na mutu na bango consultation suka wapi consultation ba ki réconciliation njoka Katumbi tia yaka consultation awa bozo zela a consulter so ba député na njoka kendo consulter Kabila na Kingakati a consulter Kabila na Kingakati wabi na koya to yambana jida na Yesu ba yambana to lelo ko za étonné te parce que déjà to lobaki yango bon za étonné te so ibo moni mbato ya Moïse Katumbi bazo soutenir même idée na ba rebelle wana parce que na minute au dialogue na ba komi ko lukango ba attaché na ba welela na sima M23 donc dialogue ya boeza isute ya papier ba komo lukaskolo dialogue moko ya foxing ya minduki heureusement président déjà penché dans le conseil des ministres le président dit pas question ayebisi Antonio Guterres na téléphone dimanche parce que Fachi auti na Kenya ayebisi Antonio Guterres azoyebisa Fachi allo
na posa kaka bo solo la bo tia na se Fatia lobi pas question à répondre ce qu'on a conseil des ministres président lobi pas question nga na cause dialogue na ngai et kozala na ba groupe rebelle ya bana mboka pas ya ba étranger pe ya ba groupe rebelle ngo ya bana mboka ezate ba kota na kati ya armée atiki akene ko sala bilanga boye ya ba étranger wana ba mizonga côté ba utaki que Monesco wana toujours bisa bino ba Monesco wana baza clarité vivre encore surtout Fatia uchi ko bisa ba ko 2024 bokanga bisanga bokende ndeza wana yango moni ba lamusi ya 2023 sko we même Monesco ngo isusu malgré ba lamusi ya 2023 ba oyo ba isusu Fati dialoguer na bango pas question président bi pas question na dialoguer na bango te bino moko bomonaki je pense c'est samedi Da Costa c'est Marco Da Costa oyaza commandant ya Monesco a se trouvé na Rwanda réunion na ba officier rwandais mais na kati wana ta officier congolais mo taza réunion wana ba ndo sani balingela biso budo izaka ko lingela biso bul yono ba président de la République 2024 au Tchela bato iza musika ba 2023 au Karabaka 2023 msuka 2022 na décembre bakanga bisaka bakende parce que depuis 1996 97 ti lelo so ba 24 ans boy ba 24 ans eloko moko te ya malonga alors na o etali force régionale na lobaki bien bozala surpris soko moni président de la République a changé idée na ye c'est-à-dire ezalaka na politique ezalaka bongo parce que idée ko changer par rapport ya o tozomona na minute oyo par rapport ya o ezoleka ya Uganda tomona ki kaka Rwanda zaki cible to eko comprendre que na Uganda pe aza cible parce que yé pas perdre ba intérêt na ye belé na yebisi bino makamudi ya o eza dia ba intérêt makasi o ya perdre et donc raffinerie o Fatia changu na Sud Kivu kuna Fatia bomi ba onko boma izini o ya traitement ya raffinerie ya Colbert Fatia bomi ba onko boma ba câble ya courant abomi ba onko boma donc biloko wana eko sala ke na papier boy ba moni ke oyo kaka classement changer donc wande ko cibler mutu mo boy na A na B mutu mususu abimi Uganda donc to komi na minute en face na biso deux têtes alors il faut tozonga to réfléchir un peu yango bozala étonné te bozala patient président de la République akoyi pe ko geler dossier ya déploiement ya force régionale wana en attendant le 5 août ekoka parce que le 5 août boyebi le 5 août président de la République a comme président ya SADC. Moi personnellement je souhaiterais mieux vaut force ya SADC que force ya ici. Puis SADC est la communauté de développement des États d'Afrique australe. D'ailleurs na SADC ozomona eza na ba pays o déjà bazo pointer Rwanda na Uganda. Bomona déjà Afrique du Sud eza na SADC, Angola eza na kati ya SADC. Mieux vaut force ya SADC. Donc Fati ako gela ngo china out azui SADC force ya SADC esali musala na par rapport ya force wana po ba pays wana o ya pipa wana ya est wana bango nde mutu batiaka maboko na makambo na biso ba mutu baza même mise na o italien sécurité ya est yango oyo ngai na moni Fatia ko ipe ko geler yango mieux vaut SADC batu pe tout babengi babia to souhaiter mieux vaut SADC parce que bomo ide ana SADC position ya Afrique du Sud ba position ya Angola eza contre Rwanda na Uganda donc guerre ezalaka bien soki déjà oyebi adversaire na yo donc bayebi déjà ke batu bazo bundisa République démocratique du Congo eza Rwanda eza Uganda alors déclaration oyo salami wana ya basenko wana bozala na bino étonné te parce que tolobaki Fati a étouffé ba avantage na bango ebele à part gratuité ya enseignement bolandi domaine ya bolandaki Didier Boudimbo ministre ya hydrocarbures
surtout makambo ya bloc pétrolier wana oyo atie na marché. Parmi bloc pétrolier wana bobi eza bloc mususu abotoli batu wana. Abotoli batu wana oyo Bible boye mbongo Bible mukembongo ebele. Bloc pétrolier wana bobi ekotisa na budget ya République démocratique du Congo plus de 500 milliards de dollars. Donc to battre na Nigeria, na Angola. Donc ce que loko wana dongolo miso ba olingango te, pourquoi kaka Félix asalango ninde za wana ni prière na bango za une fois fatika ya réussir ba bango babosani bango na carrière politique na bango ekufi population bando bamba bango nde mabanga. Alors il faut basala tout esimbaka te ya omoni batu wana baza prêt ya okendo dialoguer ata ya écouter ata na satana po makambo esimba te. Mais bazo comprendre te tant bazo kende makambo esimba te, mais makambo zo simba kaka. Makambo zo simba kaka. Alors merci beaucoup na bana mboka ndenge tozo kaka to laka kibino tozongi na minute. Donc lobby tozanga te parce que lobby tokolobela pe moi dossier mususu o tokoloba eza ya porte-parole ya Rwanda o ya lobaki tokolobela pe kombo moi quelqu'un non tokopesa lobby. Il y a des députés ou il y a des M23. Merci. À la prochaine. Messieurs, dames, Tanguy Koki.